Hello ya ha bozala bamamina wana, s'il te plaît, s'il vous plaît, pardon, s'il vous plaît ya. Nayebi ke boza bien, bino nyonso boza bien. Lelo naye mpona lobela sur diabète, naye nalobela sur diabète. Nalobela diabète mpona nini? Parce que eza sujet oyo naponaka na fin d'étude na ngai, ya travail ya fin d'étude na ngai. Napona sujet oyo ya diabète. Elo etindai ngai nalobela sujet ya diabète eza parce que papa na ngai azalaki diabétique. Yango wana etindai ngai nalobela sujet oyo ya ngai. Nasilisi na Eastern Kin na CNPP na option ya hospitalière science infirmière. Yango napesi bana nyonso ya science infirmière mbote, bana nyonso ya Eastern Kin mbote ya. Lelo tolobela diabète. Diabète eza nini? Diabète eza maladie moko métabolique chronique très ancienne ya. Métabolique, ça veut dire tokolobaka digestif, hein, tokoloba mpe parce que métabolique eza elakisi ensemble ya physico-chimique. Donc neti na kati ya métabolisme toza na catabolisme, toza na anabolisme. Métabolisme eza neti biloko eza dur po ese métaboliser, elembi elembi, après panzani, yango wana catabolisé. Après ekomi liquide, anabolisé, ekomi liquide mpo ekende sikoyo na baorgane, na banzela nango ekendaka na nde biso toyebi, baintestin grêle, tout consort ya. Na ngai na expliquer mpona métabolique wana parce que bato mosusu omona bayebi te so elakisi nini. Naosala video mpona bato bayebi te. Nayebi ke diabète ya chronique, motu nyonso ayebi yango, mais nayebi ke bato mosusu omona pa yokani kaka diabète, diabète, sucre, sucre, ayebaka na ye vraiment te. Yango nazo expliquer yango ya diabète. Tolobi eza maladie moko chronique métabolique, eza par manque ya insuline, soit mauvaise utilisation ya insuline na nzoto. Donc mosala ya diabète eza nini? Maladie oyo eza nini? Eza ya ezobloquer corps na biso e utiliser sucre comme énergie. Donc po sucre na nzoto na biso eza très important, sucre eza très important. Sikoyo soki moto akomi diabétique, sucre ekozala esu lokola énergie te na nzoto na ye, ezala esu lokola source ya énergie te, tu vois. Yango wana nde sikoyo problème, nde sikoyo moto akomi diabétique. Sikoyo diabète eza dû par manque ya insuline. Nde tolobaki insuline wana eza nini? Insuline eza pardon, hormone, eza hormone moko boye ezalaka sécrété par pancréas. Batindenga message na ntango nsima. Insuline eza hormone moko eza sécrété par pancréas, tu vois. Donc pancréas, na kati ya pancréas, pancréas d'abord un eza nini? Pancréas eza neti sous forme ya baglande, eza neti glande, eza organe mais eza en même temps glande. Glande elakisi nini? Glande elakisi eloko nyonso esécrétaka quelque chose, neti eloko moko ekosécréter liquide moko boye, huile moko boye, place siko ezobimela bulu wana tobenga yango glande. Eza mpe organe mais glande. Na nzoto na biso tona baglande mpe ebele, tu vois. Siko pancréas eza glande oyo esécrétaka insuline na glucagon na pancréas. Pancréas eza na nsima ya estomac, estomac na biso. Pancréas sikoyo eza na nsima nango, sikoyo eza collé na duodénum. Duodénum eza partie supérieure, partie ya liboso ya intestin grêle, parce que intestin grêle ndenge eza wana, sikoyo motu nango, partie ya liboso wana eza collé na pancréas, tu vois. Pancréas ezosécréter suc digestif oyo tozobenga insuline na glucagon, ezosécréter lisusu suc pancréatique. Suc pancréatique, sikoyo tobandi na suc digestif oyo eza insuline na glucagon. Pancréas esécréter insuline pourquoi? Pancréas ezosécréter insuline mpona korégulariser glycémie. Biso nzoto toyebi glycémie eza nini, taux ya sucre na nzoto na biso. Sikoyo pancréas ezobimisa insuline mpona erégulariser glycémie na kati ya nzoto. Après, ezobimisa lisusu glucagon oyo tobenga glucagon. Nyonso eza kaka na kati ya cycle digestif oyo eza na kati ya pancréas, oyo ezosécréter, mpo toyebi pancréas ezosécréter deux sortes ya biloko: ezosécréter cycle digestif, esécréter cycle pancréatif. Na cycle digestif, toza na insuline, glucagon. Sikoyo tokómi côté ya glucagon. Glucagon eza nini? Glucagon eza hormone hyperglycémie. Donc eza hormone moko tobenga hormone hyperglycémiante. Donc elakisi ezo augmenter quantité ya glucose na makila. Yango wana glucagon. Mais ejouaka mingi sur le foie. Foie, biso nyonso toyebi foie eza nini. Foie eza organe mo monene, eza vraiment plus monene na kati ya nzoto na biso. Organe mo monene eza na kati ya nzoto na biso, na côté abdomen. Yango wana foie, tu vois. Siko foie wana eza na bafonction ebele oyo eza vital. Toza na trois fonctions ya foie, tu vois. Toza na épuration na kati ya foie, toza na fonction d'épuration, toza na fonction de synthèse, toza na fonction de stockage na kati ya foie wana, tu vois. Parce que tolobi sikoyo glucagon, ye ase associaka mingi na foie. Tosisi sikoyo côté kuna. Toza sikoyo na combien de sortes ya diabète? Toza na trois sortes ya diabète. Mais troisième diabète wana mosusu, tolobela na biso yango vraiment trop te, parce que eza nango, mais tolobela yango trop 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 te. Toza na trois sortes ya diabète. Toza na 1, diabète du type 1; 2, toza na diabète ya type 2; 3, toza na diabète gestationnel. Tobandi sikoyo na oyo ya type 1. Toza na diabète type 1 oyo tobengi diabète insulino-dépendant ou juvénile. Yango sikoyo eza nini, diabète ya type 1? Diabète ya type 1, donc eza, donc pancréas ezokoka lisusu te, ekomi incapable ya koproduire quantité ya insuline na makila, donc insuline suffisante na makila. Donc taux ya insuline ekomi donc na se trop. Yango tomonaka bato oyo baza na badiabète type 1 bazwaka mingi bainsuline. Yango mona aozwa insuline, aozwa insuline. Donc eza dina yango. Sorry, nakanga makasi, I'm so sorry. Yeah, namoni nekomosila, namoni tokende kaka na deux vidéos ya nde naomona. Yeah, donc ezoproduire lisusu te quantité ya insuline suffisante mpona korégulariser taux ya glucose na makila, tu vois. Yango wana nde toke sikoyo na diabète type 2. Diabète type 2 sikoyo eza nini? Type 2 sikoyo eza nini? Parce que faut banda na type 1, après type 2. Type 1, toyebi traitement nango eza insuline. Type 2 sikoyo ezo résister insuline, sikoyo ezo résister. Donc tokoloba type diabète ya type 2 eza résistance ya insuline, ezokoentraîner carence ya insuline na kati ya nzoto, tu vois. Yango wana sikoyo tokómi na type 2 ya. Sikoyo na badiabète wana nyonso, toza na batraitement oyo eza concerné par bainsuline wana. Toza mpe na bamédicament nango, bapesa bango mpe bamédicament na bango, tu vois. Ya tosisi sikoyo, toke na diabète gestationnel. Diabète gestationnel eza diabète oyo tomona yango mingi na zemi, pendant deuxième à troisième trimestre ya grossesse. Ya ezala peut-être moto akozala nango déjà, azalaki nango na avant na nzoto, azali déjà diabétique, mais eye kozala découvert par na deuxième ou troisième trimestre ya grossesse, tu vois. Ya wana nde tobengaka diabète gestationnel. Donc diabète wana, il faut que tocontrôle yango trop. Diabète gestationnel, il faut kocontrôle yango trop, parce que eza diabète oyo emonanaka heure mwasi aza na zemi. Il faut kocontrôle yango trop mpona koéviter ba macrosome, ba fausse, pardon, ba avortement spontané, tu vois. Ya parce que soki tovérifier yango te, moto akosala avortement spontané, akobota mwana kafumba na motu, kafumba kafumba. Ya. Toke sikoyo na facteur ya risque ya diabète. Facteur ya risque ya diabète eza nini? Facteur ya risque oyo ko risquer po faire tomber na diabète, tokozala na surpoids, environnement, mauvaise alimentation. Donc surpoids, moto aza tellement monene, azwi poids ebele, mais azolia sucre mingi, tu vois. Émotion eza mpe facteur ya risque. Nyonso wana eza bafacteur ya risque. Tolongwe na facteur ya risque. Koma koéviter mpona kotomber na diabète te? Mpona koéviter kotomber na diabète te, donc il faut kocontrôler chaque fois glycémie na yo. Ozokende kocontrôler yango, soit ozotala biloko oyo ozolia, environnement na yo, koya monene makasi te, tout consort. Faut koyeba kose gérer. Ya sikoyo, toke na complication diabétique. Na complication diabétique wana, sikoyo faut nasala video mosusu, parce que namoni 11 déjà kata kwa elingi kata, donc.